ngana lo bango chaque fois garde fou na ngai za bande ko na ngai ndenge tozali wana tozali nzota papa Smoky Mbangu mwana papa Smoky Mbangu na yebi te preuve nini tolingi lisusu mwana papa Smoky Mbangu na yebi te preuve nini tolingi lisusu ndeko te ibiso mais tina nini tokomi ngana tokomi boye esika nde mutuna munene eza na ngai nayo ya wana tokomi esika wana pona nini mbale bele tokolobaka bana na Israel liloba mukena kolobaka na mukana manzambe balobi na biso ete moko kati na bango asakanelaki ye ngai question na ngai nalingaka pa marto te bazali ko bete fimbu ngai pe ba ko beta ngai pe nazana même parce que ye na ko finga ye na moment na est-ce que tu as convaincu que moko azali na kulusu na kolo yeso finga kolo yeso alobaki nini na kalisi liloba ko koma maka mingi ke lobaka ya lobi na kolo yeso mais au sel makam sandenge na ndeko ko longa la biso na ekolo na passe tozalité c'est pas ça ngana au mwana papa Smoky Mbangu to sala très attention to komi na esiko yo toza susu na kondima te na yebite soki na moto yazana kondima moto ayebi nzambe na azali avancer na likambo ayebia nzambe na ngaza kotala ngai eza boete so totali kondima na biso ekiti mingi toza suna kondima te et pourtant toza na eloko moko ya mutuya mais kondima tellement kiti biso tikala sala nga ndenge na lingi pona nini toza suna kondima te mwana papa Smoky Mbangu na yebi te preuve nini tolingi lisusu likambo no seke sale makanzamba ko yeba katina ko sala ka yango na mukana manzambe to kutalaka muta ko kanisa etaleki nzambe na maede nana bokola ka Moïse Pharaon mais ba nouveau ne ba botama na Moïse ba kufaka te ba bomela ki ba pona nini bazaya ko lukande Moïse metala muta bomisi batu ake ko bokola na ye mwana azala ko luka muta kanisa te ya zali mu konzumune na leki nzambe na maede mais nzamba a confondre ake ko bokola muto ya kutungisa ye après banga nzambe pourtant ce totali bango ba kotanga ka Bible malamu bakoloba ete Bible likambo nyonso tu passage boya eza boye na ntango wana banganga mpe nzambe minene bazalaki mais esika soko fukameli ngai nga nazongisilo mokili na yo kolo yesu andimaka mais tala sikoyo likambo moko ezanga ntina mpola satan soki mpe satan ebayike kokufa kolo yesu na ekuluzwa na kanisa nga loba te kotia mpe na ekuluzu te mais tala bato balobi ke mbanga otia kolo yesu na ekuluzu ntango ya moni mpasi na ekuluzu alobi na tata na ye likambo toyokanaki ekokisami soki bato bayele bazalaki banganga nzambe na bazalaki mayele bamonaki bango baleki nzambe na mayele balinga kosala yango te mwana papa Smoky Mbangu na yebi te preuve nini tolingi lisusu likambo ye kati na biso yo mwana 26 olobi ete nga na bundeli likambo boye c'est bien mais tozongisa kondima na biso c'est très important passage moko natangaki la fois passée na mokanda manzambe na 1 Jean 4 chapitre 4 verset 20 passage wana etunisaki ngai mingi elobi boye si quelqu'un dit j'aime Dieu et s'il déteste son frère ou sa sœur c'est un menteur ngai nalobi nalingaka nzambe mais nalingaka ndeko na ngai te ou bien ndeko na nga mwasi te Jean lobi ete moto wana aza moto lokuta en effet celui qui n'aime pas un frère ou une sœur qu'il voit il ne peut pas aimer Dieu s'il ne voit pas qu'il ne voit pas pardon ndenge nini olingi kolinga nzambe oyo komonaka te molobi kolingaka ndeko na yo te mwana papa Smoky Mbangu ngai na yo toza na obligation ya kozala modèle mpona mokili na mokana manzambe na Deutéronome tokotala ke nzambe aponi libota moko e libota wana nde ezali libota oyo nzambe akokonversaka nde na bango e libota wana ezali ngai na yo mwana papa Smoky Mbangu nzambe aza na peuple oyo ya kolobisaka ya kosololaka na bango mpo ete peuple wana ye nde moto azali na mokili korepresente nzambe mwana papa Smoky Mbangu totali makamwisi ebele tomoni ngai na yo makamwisi ebele ngai na mwana papa Smoky Mbangu tosili kovivre tina nini kondima na biso ekita na mopepe oyo tozali komona
tozala tokanisa bana na Israeli tokanisa makamu si ndenge wana ebale fungama na katikati ebale fungami tokomi liboso ebale nazwika exemple ya fleuve na biso tala kote mabanga ezalaka pamba soki batindi otraverse okende te Brazzaville okobanga nakosi mais totala ebale monene ndenge wana ekabwani na katikati ebale ekabwani na katikati bato baleki bamoni makambo oyo bakoki komona te mais nsima na yango bato bakei kosala nini bakei kodute lisu na nzambe yango tokoma esika yana te toyokani ha likambo moko ezali kotungisanga na motu naza komituna toza kofete bacentenaire ya papa kulutu tofete topesi ye kado papa kulutu toza posa ndako topesaki ye na nkamba basali bato esika na esika basali oyo ya bango ya papa mfuma mbanza topesi ye kado tosali ma manifestation ya ndenge na ndenge papa mfuma mbanza toza posa ndako wana lelo toza kobongisa centenaire ya papa mfuma longo tokopesi ye kado estce aza nango mposa moto aza koloba na des fois même ata soki nalobi bamakasa soki nini bakumisanga bakokumisa ngai me ngai nayo toza nde liboto oyo bango baponi mwana papa Simoki Mbangu la fois passée nazalaki na ntinsani na kisasa na bandeko nalobi na bango c'est vrai tozali kobunda na projet na biso mpe biso oza nango na kisasa mais je pense que le plus beau cadeau oyo tokoki kopesa na bapapa na biso na ndenge tokoclôturer bacentenaire na bango ezali mbongo na kati na biso et na kanisi kati na mokanda manzambe ba pasteur bazali wana je crois c'est na Isaïe 58 na bosani verset ba commune biso jeune nino esepelisaka tata nzambe biso tanto tozali bana mike tozali koobserve papa azalaki mokolo wana bokotala papa azalaki boye mais tina ni akomi kaka na eloko boye mokolo bino bokorealize papa akomi kaka kolia eloko boye parce azosala sacrifice achange yango sacrifice a moto yebana te ndenge okoloba nga na uliaki na osala sacrifice ntango oyebisi biso deja ndenge wana sacrifice na yebebi me ngai nayo toyebi sacrifice nino tokoki kosala po ete sepelisa tata nzambe moko kati na biso toyebi sacrifice nini tokoki kosala mpona tosepelisa nzambe na sacrifice wana yango bakomi na Isaïe je crois 58 soki na bosani te et na 59 nzamba commune biso alobili biso bana na ngai ezali tende ke ngai miso eza kokufa bien mateo na ngai eza kokufa ou bien liboko na ngai ezali mokuse na yebite papa pasteur n'est-ce pas c'est ça alobi tango nde bokomosala soki ndenge nini wana yango wana nga na termine nga mosika nazali kotala mwana papa Simoki Mbangu makambo ebele nazali kotala oyo ngai na yo tokomokanisa baspectateur oyo ngai na yo tokomi koloba papa alobaki boye en même temps on dirait toza koyeba mpe valeur ya likambo yango te mokolo mosusu nalobaka na kisasa kamne moko mama mfuma longo azalaki nango ekoko kufa na nkamba moteur ntango ekufa epembe na nkamba babeni yango te na nkamba batiki yango kuna mokolo mosusu babia papa toki na kozwa moteur to revise yango bakei bazwi moteur baye batie wana ntango batie moteur barevise yango babia papa tokopelisa moteur lelo kopelisa bapelisaka moteur tala makele na ndenge wana eza kosala kimbangiso ye boyebi nini moteur ezalaki nango wana eza koganga ndenge yango elingaki ezokende nango te epota kamne kufa kuna mpona moteur eza boye te mais tia ntango bapelisa yango yango mo ezokende te babia papa moteur répondre bien toke kozongisa moteur ntango bakei papa ntango tokomi kuna bapune nyonso eza kokufa moye toya eza te mais moteur ebongi te nini ekufi pune moto eza bapune moto ezangaki mais tina nini soki moteur yango bazongisa en place yango ebongi siko bapune ezali te moye motuka ekende ezali te mwana papa Simoki Mbangu nakolobaka ce sont des petites choses mais très importantes de comment on a tout ça alors très attention ndenge tozali wana tozali nzoto papa Simoki Mbangu c'est vrai papa Armand Lobango déjà oui ndenge na lobi tokomelaka paracetamol biso vekuna sensation bangungi basui biso bakomemela biso ka bakini ndenge tozali wana moko kati na biso azali koconstituer partie moko ya mutuka wana barakonte biso histoire papa Mosoki mutuka ezali kokufa te mais loko ni ezangaki bongo soki yo lingi ete papa Martin azala wana te ntango so papa Martin mutaza contact mutuka edemare iyo ke kuna soki papa Michel okoyo toboli pune mais mutuka ekende makambo ebele tozali koyeba te ndenge tozali kosala ndenge wana papa Simo ye moko kaka aza moteur vraiment papa Simo ye moko kaka moteur ye kaka komonaka oui misu na ngai naza kotala bato bafandi kuna na nsima mais soki makolo elobeki ekenda nango te misu ekenda yango moko ekevanda esika wana ekekendekisa leloko te papa Simo komonaka oui aza komona mazala posa makolo mpona kende te esika oye likambo ye amoni ntango mpe bokokoma wana soki maboko elobi bon bose servir bino moko bokokoka
komoni tozali wana tozali moko kati na biso azali nzoto papa Simon Kimbangu soko kamati eloko moko longoli ekomi pasi mutu na mutu aza na rôle na ya kojouer papa Fumalonga na tunie ntango wana conférence nationale échauffée. Mais papa, est-ce que vous connaissez sa conférence nationale? S'il y a 1000 personnes dans cette salle, Mogo n'a pesé 75 kilos. Famille, les salles sont combien? 75 000, hein? Oui, papa, et après? Alors, Moutomo Kazalangouya, il y a qu'on maîtriser Mili, moi, on a mis sur la catastrophe. On a tourné. Et Zanan, alors, malheureusement, quand on a malade, il y a Belgique. Kimbangi Soye. Oui! Toyoki? Soki sikoyo ngana lingi kingandi na lingi kingandi te mais mutu kongo biso baso tuzana kati te to lingi to kende bon soki mutazana kleyo le gars matate ou bien azali prune bino bolubi azala te comme na invité so botamla na Jean Tapamba moi na 26 to kolubaka bana 26 baza bana nini tozana mayede to sala très attention makambe belé naza ko sala lecture makambe belé makambe susu moi to lo bango polele boyezalité mais makambe belé zali ko l'accepter likambango balobi la biso babongisi la biso ngope nzamba za lukuluka nzela nini ya kokokisela biso loko wana makambe beleza ngo ya biso ezali ko la ngo polele bokiza ya biso parce que tous la responsabilité munene pona mukili malheureusement pas martorela lingiye ngana lingai soki nini te zandengo wana te muntu kana ko avancer te tant que loko na loko za na place nango te to lo ba mane bakei ba mama Marianne bakei bipai pe bango bazali kuna bakolo mana papa tala boye ngai place nange zalaki esika boye toloba physiquement c'est impossible mais spirituellement c'est possible eza boye te eza lango possible mais ngai na yonde bana papa Simon Kimbangu le plus beau cadeau tozotonga musée tozotonga nini ngai ta école de musique même ata soki gratte-ciel ya école de musique ezalano kitoko te même soki ezali doré le plus beau cadeau qu'on peut donner à papa Simon Kimbangu à nos trois papas ekisala mbongo na kati na biso et puis tozongisi likanisi moko po ete nzambe na biso akokisela biso oyo apesa biso comme promesse papa baza bato lukutata Kimbangi Soye papa bazali bato lutate makambe belé moko kati na biso boloba papa m'avait toujours parlé de lui non c'est important pour rendre témoignage à likambo yoyebi makambe belé tant naza ko talango naza ko loba Pampangi mais pourquoi on se tape dessus makambe belé naza ko mona eza ko lakseke mais solution tozali ko luka vendredi nazalaki na Casablanca ndenge bande ko musuba mona na check na internet tant on a lobby histoire na ngai Nathalie Badio sur comme Bazoba. Na lobi na bango likambo papa Simon Kimbangu. Ya le baga boye déjà en 1921. Ah bon? Likambo le bon mara déjà. Tala likambo na biso boye. Eloko simbi biso enseignement boye. Batinu surtout ba betilinga maboko na kata sa. Ngalobi moi na papa Simon Kimbangu. Mais bat bazali ko luka modèle na mukili. Ba komi perdu libosa nzambe. Mais modèle ezali ngai na yo ne photo la sabango modèle wana. Ndenge na lobi katna mukana nzambe na Deutéronome. Nzamba lobi na peuple Israël bino nde bozali boto ngai na yo na ngai mwana papa Simon Kimbangu tozali boto nzamba poni elobi na ngo ndeko na sengi bino pardon ya solo ba papa na ba mama to sengi pardon nga petang no zuma ba na sengi pardon na ngeza nini faisons ce qui est juste devant notre Dieu to banda na biloko ya mike ndeko so mona na te zala na souci ndeko na zali ko mona na te nzamba lobi ngai tem na lobi totanga ko mukana manzambe ndenge na koloba j'aime mon Dieu pendant que je n'aime pas mon frère non moi na papa Simon Kimbangu on n'a pas le droit de dire cela bon toloba kinto adi laxine moi na papa Simon Kimbangu tant que tozali ko mataba escalier abelika moko na bandeko nous avons sonana pas marteau c'est vrai na tango tozali ko mona boya za pa pasteur soki nani obe soki pa soki prophète soki nani yango ngana soki tolobi ke to bana kotia likamo moko ya bapapa balobi na biso tozako vivre na yebite mais tokoyoka kingandi ko msusu nazalaki na ngala Brazzaville na kozonga na Kinshasa ngai lokola talaka nga mingi nga otala nga mingi bale ngai na yeba nga batu bien te so tuninga yebi kingandi na limsanga na yebi na ngai te bakotsa ngai nani na salon d'honneur kuna la beach na yeba kitenzoka nganga moko pe munene ya tata nzamba zala kuna tanga moni ngai na yebite est-ce que tamsuka mla koma ki diable bien so nini ko telema ki abimi na isika wana yebe mukonzi munene ya ba cheke na salon d'honneur aketelema la sa moi kasi ma fresh climatiseur les akuna fraîcheur les alliés bien okete opimi kuna oketelema la sa moi pona nini Kimbangi Soye tozala nzela na biso ya solo ezalaka tendeka ekepa ya boye toke komona vérité
bande ko ngam bande ke belé to solo ka biso na biso bakena ko mona vérité tant to kuta la bangoli kama changer monsieur soa kene pa ya boya ko pesa yo boy ça t'as pas pesa ka on fana ki na yo mama ki nganda bota ka te passer boya sali miracle qu'est-ce que vous en savez tant ça a ke ko bimisile de momo ka na boloko to yo ka depuis moi na bota ma vie na se changer na mama to yo ka na kate moi na ba yo ka kate to keba banzela monsieur to yo ka nzela boy ndeza nzela solo to keba nzela solo yango to landi nzela solo yango yo to zanna yango nzela ngeza kitoko nazongeli lo bamoko ya mama fumano ngazolo balanga solo abi mukile baby mama fumano ngalo bina te mwana na ngai mukile nzambe zalo kitoko biso le batunde to baby si mukile zali boite nzela na biso to landi ezali nzela kitoko nde sika msuba lobike to boka posa bitabete nzela liboso kuna boka posa bitabe mususa liekaka abwaki tabe na ye c'est pas Marvel taliaki tabe na ebiste pas Joseph Azula na Simaya ni ati posa bitaba kwei amoni pass yango nde mungu ne azali ko sala kati na biso to kana isikana toza na doute na nzela na biso tozo ngisa ko ndima na biso soki to commencer na makambe belé oza kitoko te parce que to perdre ko ndima na biso toza sona ko ndima te toza la tene to kotanga mukana manzambe Pierre yepa yaki likola mai mais tanga akota ki baduta sala ki nini ngana yo esika to mana kota baduta et pourtant la ebité talozala mutandenga na zotam sol ko la mai moko kota su baduta kimbangi soye to ko sekaye mais nous faisons la même chose biso pe er mo to za ko kota baduta to kota baduta na likamna biso to yo to landi to yo kana esika na to bosanate boza na programme na bina le 15 eza boete nyoso tuana atalika mumoko oto yoka kepa batata toko kisaka mukona talaki na internet na monia avec kitina nkamba nazaki na sengo na salaki commentaire na photo je me suis pas gêné na se gêné na ngaite na bia papa Simon félicitations na sepeli mingi likamo batata bakanisa kyango yoko kisi yango félicitations buta na se gêné te eza likamba kitoko to betela maboko oza kitoko to betela maboko soki likamba za mabeto betela maboko te to salande loko na kondima na bosolo ngana kolingaka jamais na sale loko pona ko prouver nani o prouver ndeko na yo kimbaki soye ene on ko gagner o prouver ndeko na yo sale ni kamana pona papa Simo Kimbangu on ko prouver ndeko na nani esika ninga na to kepa mukolo ba milliardaire musuba ko ya yo tongeli papa Simo Kimbangu te soki tapi soki ya jape to linga mbongo mingi babikene somba tapi tapi ke beba ngo pamba ba pesa ki $15,000 sombi la tapi bazala mawati ya $5,000 mbongo na musuna tana poche ba musuba ko ya ba sombi la papa Simo Kimbangu biloko moko ya valeur moko oyo ngana to ko ka kutute mais ba pesi so chance to sala musala to sala yango na solo to yokani na lobibe mingi ngamo na zokini musika maintenant na zisu maloba tango mulai eloko nde na lingi tozongisa bolingo kati na biso makambo susu eza makambo ndenge ezala kozotala télévision to ya ngai te olekisi mutalinga koloba so likambo te likambo ketonga wi likambo ya kopanza batu te tolinga ngo te toyokani mwana papa Simo Kimbangu luka ndeko na yo tozala te ndenge kaya alobaki suis-je le gardien de mon frère non tobimisa liloba na te bazala responsabilité pas marteau boité ngana lo bango chaque fois garde fou na ngai za bandeko na ngai eza boité ki magiste bongo soki ndeko na yo aza garde fou na yo te garde fou na yo eza ndeko na yo mais soko moni ke ndeko na aza su garde fou na yo te wane komi grave yango na mwana papa Simo Kimbangu les plus beaux cadeaux to kopesa na batata na biso to kokisa makambo wana nyoso misatu tozala bomoko totambola na nzela ya bango iloba nanga moke yango wana soki nzamba abongisi malasima tokutana lisusu mais ndenge na kolobaka chaque fois na mokende na na eza boite merci si wana komba tata mwana pe mo santo amen